politique, tant Bazaki n'a bandeko Kabila, selon la loi, il fallait qu'il y ait à hériter place Wana. La majorité de Yazaki Nango, mais bah défi qui poste naie, mais aujourd'hui nous avons la ici na face à monde. Hein, azongili poste naie, ya omoni to sepeli parce que moi Namboka Bahati Lukwebu, donc président il y a Sénat, naebi qui a sage. Poste on se boluka ki bozo yango bozo. Tozu yango. Maintenant bato baza ba responsable ba poste wana, ils doivent travailler pour le peuple. Biso toza Bakasi puisque moi Namboka Bahati azamwa moto vraiment a mérité place wana. Vraiment Fati après ça qui est vraiment confiance pour Asel la Mboka. Malgré que moi Namboka Bahati azala ki na poste ozwa esika wana banda kala. Mais il fallait azwa esika wana banda kala te po tango wana te yazaka honnête quelque chose ala ki wana zaka honnête alingaka désordre te yangwana mona ki baba ekarta ke po yazala biso meto. Merci beaucoup na bande kotou ba vos occasions kolanda émission na biso na 3W Congo France. Merci na mon boss Mesedi Dipumba l'auto kiti na base Bic Rouge a vraiment na bandal parti cher ya Félix Mwana Mboka Antoine qui se dit au vraiment azo kumbela mboka très kitoko lelo Messi bat aleki na kati ya Sénat wana o ezaki poste nae to ebité est-ce que parti ya IDPS ba CPI na Mwana Mboka bat azo na poste wana na ebité vina bon to meka bosola. Bon bonjour président. Ah bonjour ndeko journaliste. Lelo monde déjà mboka ndenge zo kende to monde ba poste nyonso o bolinga ki bato nyonso bakina union sacrée ba zwango ndeko bat lelo azui poste wana na kati ya Sénat et salim nonde. Bon et ça biso esengo mingi ya kotala rôle ya Bahati a joué un grand rôle au moins que ba IDPS mususu soki ba robudeye wana to benga bango anti-valeur. Faut qu'on ait une vision oyo chef de l'État azaki nango nandenga confier ki Bahati Musala et ça nango surprise te ezaki prévisible mais boyebaki na bilongo de boyebaki na biso yango ata toke ba format ki coalition ya FCC na Kaji avant d'abord ba confirmer ba député à Bahati na politique il faut avoir des techniques hein la diplomatie soki Bahati abimisa yi mutu bien avant kaka cour constitutionnel wana loko ezaki nanu ya Kabila balingaki ba étouffer ba député ya AFDC ya Bahati ye pas jouer ki na malin atiki anayi kozela au moment opportun moment ngekokaki ti moment tant ekoki 2 ans Hollande chef de l'État alobi que non 2 ans à subir ba humiliation ebele tant à mettre fin à coalition alobi maintenant union sacrée de la nation et ayeko confier Bahati parce que a confiance à chef de l'État a quoi confiance on a mutu mususu mais tant on appelle si na Bahati c'est que président a na confiance na ye yango appelle ça qui Bahati ce qui le Lopez ali président il y a Sénat et ça mabete to yepo de ton mboka te poste oye mo aluka ko depuis Kalepa monsieur Kabila zwa kyango tarata kyango mais bataki ngo mwana mboka bataki ngo mwana mboka nani Alexis Tambwe Mwamba mais azongeli suna kata poste. Bon, faut regarder nanu Alexis Tambwe Mwamba zaki nani azalaki pion ya Kabila Hollande te moi si na ye na est alobaki nini bientôt akozala première dame ana sala religion na ye baba na kozela mort ya Fachi Beton ou bien ba destituer d'une manière constitutionnelle ba longola Fachi comme ça Bahati akos nani Tambwe Mwamba sa l'intérim nde yango alobaki akoma première dame au moins kalki bazaki nango ebeti nango poto bande kwa poto pe balandi ya Kinshasa kalki bazaki nango ebeti poto d'ailleurs yo yebi nini ezo chauffer na kati ya Sénat pona likambo etali détournement ngalo na sénateur te moyen na kota na détail nango eza te mais il y a détournement na époque ya Tambwe Mwamba au moins Bahati aye avant dit les bonga Bahati congolais ta union sacrée za pona ba congolais au moins des étrangers ba kimi union sacrée la plupart baye sont des congolais mboka ezaki géré na ba étrangers moi Fachi Beton aye congolais de père et mère
azui masolo bien faut na déboulonner non to bandi ko déboulonner mabe za wapi ba cha congolais te poste ngo pa luka quand depuis kala luka ti ngo banda kala ba biseke za la tempo okozwa ngo moment po azui ngo na propriété azaki ticket gagné à Union Sacrée ba na vision chef de l'état totombola mboka botombola mboka tomoni ba poste nyonso bato ya bengna Union Sacrée mbazu yango ba tu loke pazaki na Union Sacrée koto ya nini ya na kata parlement Union Sacrée premier ministre Union Sacrée lelo soki bato nyonso baki na Union Sacrée bango bazu ba poste ya pona vision mokonza mboka so ba na vision mokonza mboka to mo peuple congolais ko zonga suma boko pona binote bien soki ba na vision chef de l'état te ndenge tozo ebisa bato Union Sacrée za blanchisseur état. Soit moqué à côté, il est le garant de la nation. En fait, un film quelques et un prérogative naï. Ce qui parlement est qui est à côté. Crise exacte. Asani. A dissoudre un autre. Mais tous à côté, on a tes potes qui topé si bon confiance. Basa ande musala ba kende de l'avant. Au moins conscience ya ba politicien na ba député. Bamoni que peuple a souffert mingi. Bazala qui wana pona ben intérêt na bango, maintenant baye pona intérêt ya peuple congolais. Le peuple d'abord. Il est pèse bo sepeli na koleka mwana mboka baati lukwebu. Donc président ya Sénat. Naebi ki aza sage. Na landaki ye na discours na ye avant ba élection, vraiment atira inga na mwa makambo ebele. Il y aura des réformes même à niveau ya Sénat. Bakosala makambo bien. Ndengo toze la bango. Merci papa Salango micro balader. Tozo sala micro balader toza na base biki rouge. Tozo tuna bato. Le papa ngo bakisani par rapport ya mwana mboka batu ko pendanga leki na poste au aluka depuis caramelo ajuyango. Vraiment monsieur le journaliste to sepeli nango makasi puisque mwana mboka baati azamwa moto vraiment a mérité place wana. Vraiment Fati après ça qui est vraiment confiance pour asala la mboka malgré uti koloba que mwana mboka bati azala ki na poste ozwa esika wana banda kala mais il fallait azwa esika wana banda kala te po tango wana vraiment ezali tango na eti yango confiance o ba bengie na donc appel à président asali yango nous le confions vraiment le temps que mwana mboka kosala il a vraiment mboka na ina bana mboka que congolais mosala qui parti na none ezala ya parti monso ba tie mutu o bo sepeli te makele ezala mais o bino momoni oyo bino moko boza d'accord na élection ndenge l'équipe bien normal vraiment l'équipe vraiment selon conscience choix ya population congolaise puisque mwana mboka azalaki na union sacrée o ayaki pona mboka na ye donc baati azana 80% vraiment de confiance au président pour la mboka na gouvernement na o asali pour mboka c'est un peu ça. Merci todo tambola la biso miko balader tozo bandeko aya parti ya IDPS to meka kosula na bango par rapport ya élection oyo leka ki na kata Sénat mwana mboka batu ko poste oyo rata kyango mais c'est Alexis tamwe mama mutazwa kongo mais azongi na kata poste na ye azongi na kata poste ni po azaki na kati ya nini ya Union Sacrée. Bonjour papa. Bonjour monsieur le journaliste. Bino boza bato bozali na kata IDPS mwana mboka Alexis mwana mboka oyo aleki na kata poste ne sele bino ndenge. Bon et c'est biso bien parce que d'abord azana au Congolais. Et Yami Balé, depuis qu'elle sur le plan politique, quand on base avec Bandeko Kabila, selon la loi, il fallait qu'il y ait à hériter place Wana. La majorité de Yazaki Nango, mais des filles qui postent naïe. Mais aujourd'hui, nous avons ici, na face à monde. À Zongili poste naïe, il y a un moni de Sepeli. Parce que na majorité, il fallait y a mériter place Wana. Mais bandeko Kabila na batu na bango nyonso balingaki te asanini azwa poste wana c'est pour bazali na agenda caché na bango ya molili pour na mboka maintenant aujourd'hui nzamba confondre bango ndeko ba tsa sanini azongi na propre nyonso ba voter ndeko ba tsa zongi lelo ba poste nyonso bato ba kina kata union sacrée lelo soki kasi bato wana pe ba makanisi na bango échanger lisusu est-ce que Bogotele malisusu na nzela pona osa marche. Bon, soki lelo bandeko nyonso ba na union sacrée ba changer lisusu nga ba zuka ba poste. Ba ba poste nga e kamusanga parce que union sacrée
Et ça, le rôle une église. Donc, c'est-à-dire quoi? Avant, au côté d'une église, il faut se repentir. Donc, l'union sacrée, tout le monde va bon limité. Donc, on va comprendre que le peuple congolais a beaucoup souffert. Et maintenant, aujourd'hui, il faut tout se repentir pour que tout travaille pour l'intérêt. Il y a peuple, il y a vision, il y a chef de l'État. Tu vois? Alors, si aujourd'hui, on peut sur poste, dans le l'union sacrée, et il y a ça la magouille, vraiment, prison Makala est présent. Parce que tous en état de droit. Justice sur le joyau, Sambisio, Baketiko Bisika et Sengelo Vanda. Pour la poste, on se boluka qui bosse vraiment bozu. Tozu yango. Maintenant, bateau, baza, responsable, ils doivent travailler pour le peuple. Biso toza base biki rouge, na bandal toza lisu kola lisu. Et lorsque au fauché, toza l'ité dénoncé. Et lorsque tu as libanda justice de Sanini et l'andelio et place sinon ils ont la prison Makala. Donc c'est pour cela que nous avons poste. Nous avons un conseil, nous avons une union sacrée. Et poste moi est à souka ngo obondoze là. Oui. Carte à souka. Carte à souka mais carte monsieur Zali. To quitte dans la province. To sokola. Hein? Après la province, ba mandataire. To sokola. Ba mandataire public. Donc l'entreprise union sur l'état, il faut to sanini. To sokola pour lumière récolte na kati na mboka. Ba poste à qui base obondoze clé. Yango ya souka. Yo papa ba ya tazui. Bon. Il y a des gouverneurs, il y a des mandataires, et ça va poste, ils ont facile de recevoir la seconde. Odo siré banamboka ni na bato bazolanda bino parti il y a IDPS par rapport il y a bato los balanda kabiso ba combattant par rapport balanda biso monde sokolo bala bangoni par rapport ya ndeko bati ke pale. Bon, ba combattant nyoso baza na monde ya mikila poto et bisika nyoso bolanda ka chaîne oyo. Nazo Sabino Boye topé sa confiance et pas chef de l'État. Voilà Yami Aliboso Yami Balé to soutenir chef de l'État en tant que Congolais to sangana pour que mboka ekende liboso. Buzobo to sala ki sima to zongo lisusu te. Et puis pendant ndeko bayata zu poste wana to pesa confiance, il va travailler na ndenge o esengeli na vision ya peuple congolais. Donc c'est-à-dire quoi? Peuple congolais to sangana. To sangana, le moment maintenant est là. L'heure est là maintenant. To sangana, bosa na poto, bosa wapi partout, bosa na monde. Bosa landa émission oyo, to sangala, to zala muto, moko poto tonga mboka. Donc, conseil na go pesa yango. Merci ndeko baksanini par rapport ya élection et salama ki ndeko batsa leki poste azwaka te poste alukaki depuis kalazwa mais elo azwi poste ngo aki na union sacrée. Ah bon, elo na lo bagaka pour la union sacrée. Ça va, bazui ba poste wana oyo senga ki ba mériter bazui poste wana. Mais poste wana oyo bango bazui pour na kosa la peuple congolais. Pas ba poche na bango to na ba famille na bango. Eza bien. Bravo penda po na eloko wana ezalaki ya ye, mais basalaki nini ba yibaki ya ngombe lelo na kati ya union sacrée. Au président na biso Fati Beton a sanguissé tous les Congolais pour l'intérêt à peuple congolais to sepeli. Mais le problème où on a l'engagement le bas pour la union sacrée. Batunyo surtout ba la union sacrée au tout bazu ba poste pour na ko sale la mboka na lobby boy. Ezala ko bandana en Sénat, ko bandana en Assemblée nationale, ba ministre, ba gouverneur, tozul sous ba soda na ba policier. Oyo nyonso to azo travailler na mboka parce que to benga un gouvernement union sacrée. Mutu nyonso tout oyo a cause yiba mbongo ya l'État o to bengi détournement pour ngai na batu nyonso tout na tangi message na pesi et kende bakatela bango 30 ans de prison. Mutu nyonso to ko détourner mbongo ya l'État. Dans la vision mokonza mboka te pona ko bebisa nini idéologie ya oya kozala na vision ya mokonza mboka te ko bebisa vision na e ba kozwa 30 ans de prison au détourner mbongo ya l'État, mutuka ya l'État, ndaku ya l'État, nyonso to esengi ya l'État ozana 30 ans. Basale la bango bongo parce que mutu to atambola na yango na mutu na ye ke soki asimbi eloko ya l'État bazana 30 ans de prison.
wana namoni ke kobangisa bango nyonso tu oyo baye na union sacré mpona kosala mpo nga na ngai naloba kaka yango wana bango nyonso nga nasepeli asala mosala na ye na sena ndenge esengeli au peuple place na monsieur Bahati Lukwebo pour papa Bahati. Papa Bahati, c'est ça papa Bahati asala musala o esengeli peuple congolais mona ngona miso parce que banoko ignorer Sénat toujours kutu peuple congolais bandoko loba kutu ezana tina moko te po ezana na mboka. Ye asala yango po peuple congolais ndima. Ça va la super. Merci tout le continuer micro balader à tout kitima par rapport to meka kosona ba combattant avina bango par rapport ya baté par rapport combo ngo gai combattant ya base Bic Rouge chemin de fer tout dans la bandale base Bic Rouge na bandale oyebani tous les 24 communes Congo Mobimba yangwana na lobeli. Merci tout le continuer micro balader to ko zapende ko awa bonjour ndeko. Bonjour. Omoni ozu likolo kuna ya show ko pesa bana mboka etinaner ndenge nini par rapport à mamezo kana mboka lelo élection salamaki mais c'est nana leki ne c'est nani Bahati Lukwebo pa leki et ça binonde na sepeli makasi pona mon professeur Bahati Lukwebo azali professeur nangai depuis 2011 azali professeur nanga na G3 na IEC apesa nga gestion d'assurance. Merci professeur na sepeli makasi ndenge ba ponio e bonga neza yo nzambe kaka nda kati nyoso jija ba jije za zambe ozongele bonga no oyo ba yibaki na ngambu na bango nzamba la kisi pe na ngambu ano ba yibaki te yazaka honnête quelque chose ala ki wana zaka honnête alingaka désordre te yangwana mona ki baba ekarta ke po yazala biso meto ebié ba étudiant na ye pesa ka ngaza ba pesa ka ete ngazala. Je vous assure na ngambu wana baza batu moko bazala toujours kaka bongo ba wi ko promettre lokola satana te OK na panga nganga promettre la bio ko peso million menzo kana na cimetière nini beli pona bomayo c'est ça ngambo neza ki bongo. Bino osepeli na kozwana yango na élection de mona leki. Nous sommes très contents parce que toute autorité vient de Dieu. Ebonga ne za ebonga ebongisa minaye. Oyo Mike Kalamba lobi kitse ebonga ebongisa makina depuis kala. Président Sénat, papa Bahati Lukwebo étudiant no yeyo. Mais président Sénat ana Sénat bateau bazui ana Sénat zali bateau bazaki na union sacrée. Na kata nini premier ministre bazaki na union sacrée. Na kata parlement président zaki ya bateau bazui bateau zaki na union sacrée. Na tout wana lelo soki pe apêchement moko yé. Botele malisusu ko tsa désordre te botele mesuko lobate ke balongola bango lisusu. O eza ticket gagnant ya union sacrée. Papa union sacrée eza Félix Tshisekedi, le président Félix Tshisekedi Antoine, Fachi Beton, Mutwa comme Tombolo. Mwana mai union sacrée yangwana tozo ke nango ti suka ti fin fond ti na ba chef du quartier ti na ba chef avenue toko ke nango ti suka tozo réformer Congo ya bien Congo ekotaki ba désordre Congo ekotaki na bato ya mabe na kati yango tozo réformer union sacrée za ya peuple congolais eza ya ba étranger te eza ya peuple congolais bazana mangwele ya awa na awa soko za na mangwele awa na awa yango okokota union sacrée soko za nango to okota te siko za étranger bato bakoti union sacrée te bango nyoso baza ba étranger boza sir na bato nyonso boponi wana ba poste clé au botier par rapport bondolinga na kati ya parlement to za na mutu na biso na kati ya sénat to za na mutu na biso premier ministre mutu na biso est-ce que ekoya lisusu te ke moi des autres moi nungu moko après na simé comme que ba travailler qui bien te po bato na bango bazaki na kati ba utaka elwana. Papa, je vous assure. Je vous assure, au ezali ticket gagnant ya union sacrée. Ba sénateur au bazali ba voter président na bango. Pour na biso tende to voter, biso to voter ki ba sénateur. Ba sénateur ba voter ba président na bango. Même na tangu ni nezalaki Tambwe Mamba ezalaki mutu ba trikaki eza makamba trikaki yango na bimaki président. Mais président ngere ezalaka ka Bahati Lukwebo, le professeur, le très intelligent. Merci. Papa social. Merci vraiment. Merci. Tout continuer miko balader poto si na biso balader na biso mato meka bosona bande ko nyonso ya Congo France par rapport ya papa Bahati Lukwebo o aleki na poste o bango bazo ba yibaki ye poste o arataki tamula i poste ya ki poste na ye mais lelo azui poste wana tout ce pelaka ka mboka na biso échanger au sala bien par rapport ya vision mokonza mboka na li o azoke na ngo sala bien ne bonjour déjà to monio awa bonjour na bande ko nyonso o bazo landa awa na kata to be Congo. Bonjour bande ko na ba journaliste ya Congo
journaliste à Congo, grand journaliste, bayaka batika rabiso base biki rouge te. Base biki rouge tout le monde là papa bat beaucoup parler qui avina bino. En tout cas c'est makasi pour moi mobali wana la kisi vraiment za mwana mboka. Wana za Lyon. Asa musala moko abundi bitumba o Fachi Beton tindaki donc Fachi Beton comme ça qui nzoko yemoka kitina terrain matisi abimisi ba griffe. Bundi bitumba lelo récompense ya mwana a commis président Sénat. Ako président Sénat mais na ba poste on presque au bat bazui net ba hotel pe mupanzi ya elo eroya soute mama mbutu na te oyebi ke tango bandeko baachi batu nyonso tu bazoya na union sacrée wana tamba yaki bazui misu bache bango na quarantaine na quarantaine babimisi ba oya malamu mutu malamu lokola baachi lukwebo azaki da na quarantaine malade esili babimisi ndé asalaki musala donc ndé aza vraiment aza lavé déjà donc premier ministre Samba Lukonde donc mwana ndako donc mwana ndako azana rigueur bomona ebongo te ana rigueur makasi donc yemoka lobi oza gouvernement ba robot donc a robot c'est fort donc yangwana donc sénateur président Bahati Lukwebo donc le tombelier vraiment ba fleur ya malamu tozobwa kelaye ba bonne chance à ça la pona ba individualité à ça la pona peuple congolais au souffra il est là pendant temps belé sénateur mwana mboka papa Bahati Lukwebo o bino opesi chance na kati ya parti ya IDPS bopesi chance lelo soki pe makammabe kaka wana bokoya lisuba longolete. Je crois que oza peuple congolais les AP basse biso toza bata confiance te biso soto pesi o sali bien tozu ba fleur to bois kelio mais so sali mabe a au monde abiso na nzela na mais je suis sûr avec papa Bahati Lukwebo sénateur Nkoyi donc ausa musala malamu. Merci message à souko pesa na ba diaspora nyonso. En tout cas na ngana lobela avant na loba message à souka na ngana lobela ba ndeko na biso o baza ba évêque ya catholique. Donc wana ko chapengaité parce que na komo yoka bango mingi bakomi ko bima lisusu. Ebi batu wana to soutenaka bango na ba marche biso IDPS. To soutenaka bango na ba makambo na bango ba mbongo babandaka ko luka. Ba Kabila. Biso to soutenaka bango. Mais lelo basango bakomi koloba élection na 2023 ndeko nanga journaliste même yozo souffrir est-ce que tu lié déjà mbongo wana peuple congolais ko lia nanu te peuple congolais ko sepela nanu te pourquoi ko luka ko changer ka batu mbangu tant que peuple congolais lié te donc to kozwa mutu musu to changer wana to tie place wana ayibi su biso to tikala kabwe mais tout le monde Fachi Beton ko kotele nanu te pour que to zabata IDPS mais azana ba idée ya bien tala moni biso IDPS basakana na biso te biso to abato confiance te quand na lobi boy to abato confiance te so to tozo tika yo lingela kasate ke tozo banga yo basango na za je suis né et grandi na kata ya catholique mais nazo kama vision catholique et comme bunga vraiment donc na yo comprendre te soki balnyati muku wandoki mais IDPS na catholique guerre te mais biso IDPS sikoyo soki komi guerre na catholique wana zanda kwa nzambe mais to yemba ima parti na kata église biso na lolengeli to yemba to ya vraiment na messe boyko to yemba ima parti biso to zaba o elboso te oza IDPS weple te osani mabe olongwa tokolanda cardinal ya mbongo tina banani wana shole wana tina Vatican biso to abatu te. Merci ndeko na ngala chance opesi biso. Merci beaucoup na sepeli na pesi mbote na bandeko nyonso tout donc ba diaspora nyonso tout bazolanda biso donc oza base biki rouge na bandal donc to sengara ba soutien belé pour que bandal ezonga Paris ndenge ba yebela kiango. Merci to comme la vision na souka par rapport ya monsieur Bahati Lukwebo autour les cas tout ça la moi balader par rapport à bandeko ya parti ya IDPS avina bango ba sepeli to ba sepelité pour commenter biso to linga kité biso saki bango senga ki mbanto kita otuna bango lutuna est-ce que élection l'équipe bien to l'équipe bango ba élection l'équipe bien merci na monsieur Didi Pumba merci na Christian Touré Mukendi na kati montage wana bandeko tout ba partager émission na biso bo aimer bo partager et ça la ka bien ngana mto kutele monsieur Koya merci Congo France. Bango na biso
ekara molai France.com site ya kolo masolo ya danger masolo ya kitoko. France.com